Yango invitation atindeli nga nakende semaine passée mpo nga nasalaka kaka 20 minutes na ambassade. Semaine passée fandaki États-Unis, nayebisi papa chéri, déjà orchestre esi tokotisaki makambo na ambassade. Nakende États-Unis, soki nazwa so invitation ya mibale oyo, nakende zwa kosenga su visa nango ambassade, bakomona aventurier, deux personnes moko na deux invitation. Yango invitation oyo nabombi na ngango, nayebisi bamasana nde toya voyage oyo. Ntango so papa chéri akopermettre ngai na mwa 2 jours, namoni bino, nazongi na ngai. Mosusu nayaki lokoso, nayaki bato mosusu yo oyebi, mais oyo aza na ambassade, et puis ambassade nde bapesa nga 6 mois wana, a 3 mois kuna, 6 mois mbala bapesa nga 2 ans. Bamosusu mbi ake rapide mpo ambassade nde ebengi yo na moyen te. Nakokende na compte orchestre moi, nakende na compte na bato ya baparticulier na biso eza te. Ferre komonisi na podium boye, moto amonisa ye papa chéri, ye moto aprésente ye. Bongo Wata? Wata ye moko alobaka yango, ayaki koyemba na concert na biso na le club abi mpe mpo nasimba micro na vie na ngai, nayemba papa chéri, papa chéri ala leader loko papa chéri elenge. Ah kolo, merci. Ah kolo, so na leader nana kumisa soka mbemba ero mandundu na selembao, nana koyoka ngai neyoka banzemba papa chéri, bato balingi awozi mokano ya kolelisa ngai, salala nga nyonso elingi motema na yo, eleka muteba ye, tala nsima nzonga moto nalingaka yango. Nzembo moko ya Koffi Olomide oyo olingaka bien, ya aloba bien mpe. Émission obebisa émission. Na ndeni? Wana bandobeta masolo ya Satan na lola, bapasteur bakamona, bafrère bamona wana besoin mosuni nga. Na comprendre te. Bato bacomprendre, basepeli, toyingi na biso biso bien ngo obebisa yango kaka. Roger Ngandu, malgré suspension, bakokende kaka? Siko papa chéri mutu adecidaka, nga aza na nga kaka parole, porte parole nde soki na pompe ye kaka, so abingi akende lelo, nake, so mpe natikala do papa chéri kaka. Bana Mboka, on est sur Congo America TV. Abonnez-vous tous. Bendela Mboka, Lukuma Mboka. Thank you very much. Congo America TV. Alors, abonnez-vous na Congo America TV na YouTube et place wapi bozwa ba info ya ours blanc, mobali ya pembe, le Brad Pitt congolais moko okotikala ne na Congo. Abonnez-vous massivement. Merci. Congo America TV, Patrick Mbuya Kaniki TV, Congo America TV, Congo America TV. Sikoyo Blanchard Mosaka, natuna no yango, bamakambo nyonso olobi wana, yango esalaka ke papa chéri abwakisaka bapetio balongaka mpa na ye. Ce dernier ntango mina ye kutu, vaut mieux asala ne mambo ya bien, akangama ne na bapeti kutu oyo baobimela na mopanzi ya ndeko na ye Werrason. J'ai beaucoup de respect na président na biso Werrason, mais on ne triche pas dans l'histoire et puis on ne ment pas avec l'histoire, parce que tu risqueras que l'histoire ait ça rattraper yo. Ferre komonisi na podium boye, moto amonisa ye papa chéri, ye moto aprésente ye. Bongo Wata? Wata ye moko alobaka yango, ayaki koyemba na concert na biso na le club abi mpe mpo nasimba micro na vie na ngai, nayemba papa chéri. Omoni bango nde baza na chance ya kozala na deux leaders wana, batravaille na président papa chéri, batravaille na président Wera, baa na deux force wana, baza bato oyo ayebaki kala, avandaki na bango kala. Ozomona baémerge kuna maison mère, mais kobanda bango miziki basala yango pa papa chéri. Donc eza ndenge wana mpe bapesaka papa chéri baéloge. Natali Ferre na natali Ferre na nini, c'est quoi en fait, na TV5, azoba: moi je viens du clan Wenge où papa chéri Binada Malom Kiami, donc dans Coco JB Mpiana était notre leader, mais je me suis encadré après par son collègue Werrason. Tu vois, donc quelque part ça nous arrange, la gratitude. Ça, c'est ce qu'on appelle en français la gratitude, car l'ingratitude est condamnable. Bango bazo, ils font la gratitude, baza baza kondima même base na bango, même source na bango eza binadama. Héritier le disent avec un cœur bling que ma première fois de toucher au micro, c'était papa chéri qui m'a accordé cette chance. Donc c'est pas pour rien balingaka ye, bazalaka bien na ye. Donc soki bazopesa baéloge wana, ye mpe azozongisela bango. Nous, nous sommes coincés, condamnés na retour. Topesa bango baéloge yango. Baémission mingi omonaka nazoyemba bien héritier, baémission mingi nayembaka tala nsima zonga moto ya Ferre, mpona kozongisa moko d'une façon ya kozongisela yango baéloge. Sa tosambelaka Nzambe makasi, tozobondela fort, tozobomba bajournée na biso. Nzambe mpe asalaka effort nini? Abatela biso, aprotéger biso na Satan, aprotéger biso na bakomba bato ya mitema mabe. Tozala mpe bien, ezalaka ndenge wana. Aussi longtemps bazolonga mpa na biso, natali petit neti Abraham, ça c'est l'ingratitude. Produit fou, formé, façonné, créé par Binadama. Yango esali ke Baloba na TV ke babengaki Wera, babengaki Papa Chéri te. Yaka biso abi bongo ati zizani entre les deux présidents. Non, bayebana, tozalaka te, baza na makambo na bango oyo etali bango. Alors namoni motu lokola Jino Ekwala aso na Turquie, so na Grèce. Pa Papa Chéri noki bafrance pamba, mais lelo aza na Turquie, so na Grèce. Wani Papa Chéri awangani bana, bawangani ye, yabi bawangani ye. Oyo abenga abisaka ke Jino motu kolo butu ye te, Papa Chéri te. Ozomona, donc eza nango ndenge wana. Bato mingi bana molimo ya caméléon, balingi kwanga nsesa, babolia kwanga mongbele yango, basuccès yango mpe ezobima yango éphémère. Donc mpo tolobake Papa Chéri Baza baingrat, yango tokumisaka ingratitude. Éloge te. Shai na anniversaire ya Papa Chéri amataki na podium, ayembaki. Toza Na Papa Chéri, makambo nyonso oti obeta, Ferre Gola areconnaître Papa Chéri. Tokobeta masolo wana, Blanchard Mosala. Mpe Ferre Gola areconnaître Papa Chéri, Héritier Watanda, pardon, Héritier Watanabe, oui, areconnaître Papa Chéri. Maintenant toyoti oyoka lisusu Papa Chéri akabeli Déplique soki 6000 dollars. C'est dire quoi? Kaka ndenge abwakaki mwa libanga na disque to eloko wana, oki osala yango mpe mosu Abraham to Jino eki ofule mpe ndenge olobi ke banie mosu baocreve mwa nzela yango. Mais pourquoi kaka bana we? Naza na contrôle yango nanu te. Maintenant naza mal placé, nanu nayoki te. Soki nayoki yango, ekamwisa nango nga te, mpo eza parmi bacritère ya Papa Chéri. Toza 80 orchestre, azwaki deux visa kaka yanga na Roger Ngandu si 80. Basege mpena batikali to baninga alingaka biso koleka basege te. Ye aza neti mbula, mbula aponaka place ya kopolisa te. So azobeta kopolisa tuni mpe na kaluka ya nini, biso mpe ya mobulu tobimi te. Mbula do mbula apolisa partout. So mbula kani apolisa mokili, apolisaka partout. Nde Papa Chéri aza wana, asalaka effort. So alinga kaba oyo akutana nango, okabela bato tumbala moko te, parce que l'homme donne ce qu'il a. Il peut pas, il peut jamais donner à tout le monde directement. Si nzala na bino te, apesaka au moment opportun. Autopesa gentamicine une voiture à 60 000 dollars, Cadillac oyo esalaka investigation ya baprésident États-Unis depuis la nuit des temps. Cadillac apesi yango Seguin, apesi yango gentamicine. Mava gentamicine apesaki yango Seguin. Nga kuti États-Unis, baprésident États-Unis basalaka investigation bango na Cadillac, bakabela yango gentamicine, akabela yango Seguin. Ya plus de 60 chambres, eza na mutu na ta na ye. Bato biso bazwa bamapango na orchestre baza. Nga namona kutu moto azolobela biso, apesa ye lupango, asombela ye lupango na Barumbu. Moto alobelaka biso kaka asombela ye lupango. Donc eza ndenge na ye apesaka. Nga mona parlo mpe mpa biloko apesaka nga na koloba te. So lobi te, soki osa mpe jalousie na bamasa mosusu, apesaka kaka. Soki kutani na tano ya bien, tata Papa Chéri, namona combien de campagne esalama na pays acontribue. So olingi obima biso pasteur, kotanga komona na TV te, eza ndenge na ye. Bongo apesi Déplique, bongo bali na Déplique. Namona ya mission ya Maison Mère ebele, guerre eza, baya kozwaka babillet ya poto mpa na biso pa Papa Chéri. Namona mission biso balongwa mpa na biso kala, baya kozwaka batika kende poto, ye na mwasi. Pendant que bino mo bokende te, mais Nga kuti États-Unis mboka. Kende wana toyebi, mais orchestre orchestre eke te, mais ya opesa bien. Orchestre ekendaka poto te. Oyebi orchestre nde ebetaka, ebeta na poto. Petit nanga wata kuta amekaki orchestre na poto, baboyi. Orchestre ebeta na poto eza te. To na compte tala bacombattant lelo, kuta elongwa nango bacombattant lelo, elongwa bacombattant lelo. Bato bazocompliquer bamisie babeta na poto, bamisie kala bana poto. Po biso monako les anciens de Wenge babolaka banzembo le mololo, basisi bakoti niki de basisi bakoti sans se toucher. Bosiko soki Papa Chéri ye moko aye, bakobeta nzembo. Eloko wana. Maison Mère, soki mpenza Wera ke bakobeta nzembo nini? Kwet ntango baleader bango nakoma boye, akomisanga boye, natiaka bachampagne na mesa boye 180 dollars, alinga na ye te. Natiaka batv ba 1500 dollars na mire boye, alingani te. Nazomba bakite ba 2000 boye, aoboya. Na mwa bachampagne ebele ebele na ndako yango, ozwi mpena ntina bare nango wana, balingana bango te. Donc malgré album ya te na terrain, baproduction mpe ya minene pene eza. Ya okuti tozwa malili na ventilateur te, album ya te, tovivre na split. Parce que bovivre à travers quoi? Parce que œuvre eza kilo tellement. Babiloko na biso kala ezolesa biso. Yoka soki arkele ye lelo na Kinshasa, boluka beta nzembo ya sika te, bobetaka na nzembo nabetaka ye maka kala. Jackson soko batemi abetaka betaka nzembo wana. So mpe bakeli bayela basende yoka nani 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 nani. Bino boyoli yango par rapport artiste nini toke nano? Artiste droit d'auteur. Artiste nini bakobengisa mpona nzembo ya sika? Bato tu bakendaka soki kuna kaka Fally mpe soki ake poto kaka chéri finikanga lifere mpe soki ake soko telemi so bato tu tomona yango mpe mezo mezo peke poto. Voici meme yango wana biso mpe so tokei poto kaka Aminata, ma vie sans toi ekomi fragile lokola bomoi ya ndunda. Ah, ba grâce à toi Germano. Yango pai to totambolaka biloko ya kala moto elesaka biso. Yo azi nzembo ebimi sikoyo na bakangi na bango yango te, eloko mo te bakobengi na kote nini. Biloko ya kala nde moto elesaka biso. Mina obetelo ya solo te. Papa Lutumba eloni tobangelaki, tobengelaki grand na nzembo nini ya sika sali oyo tokobengele grand? Tobanga Papa Lutumba bamaya te. Nga sikoyo nayoba par rapport ya kolia mbongo. Mais yango moto elesaka mbongo yaka na concert. Bino bolia mais concert monene, concert monene. Ovanda na Kini. Concert monene nini? Ngai tosolola. Ovanda na Kini, kende concert ya Zaiko okomona muva e moto asala yango lengi lenga Claude akufa, mwana klese bapepe kale Jean Claude akufa. Mais yango ezolesa nioka longo lelo. Yango baprêtre to ya Congo bakokenda Zaiko mpo nango. Soki epa na biso okoyoka bachanson lokola ba fait de l'amour, baomba, ça date de longtemps. Mais so Papa Chéri azoyemba yango, azoka mbelire na basukoli atya onire abimisaki yango na ntongo. Mais yango nde bato bazosenga. Nzembo tozosala na bale match, bayebi yango te. Basenga yango ndenge nini? Nani olali te, oyeba ndoto kolota ndenge nini? Basengaka eloko ya kala. Faut préparer eloko ya kala bien. Yo soki ozalaki série ya kala, yo soki ozalaki, yo namoni te jour otuna okosenga na TV na ndenge mabe te. Debout Congolais umeli ataka Lumumba mpe binango bokovie bokomodifie yango te, bakosala bayoko te. Blanchard Mosaka. Nde na omona elo te mosusu osenga otela ndenge mabe te. Mamilela bato bachronique tosolola Debout Congolais batiata parti moko boye. Vraiment, vraiment, tosengaka biso. Debout Congolais mo bakondi tu ini pareza nanu na biango eloko ya kala. Soki eza bien, eza bien. Osili ota 20 bafungoli yango, moni 20 lokwa champagne Laurent Perrier. Napesa exemple simple. Omoni 20 Laurent Perrier, Laurent Perrier, soki bafungoli yango eke bomeli yango te, faites attention, fermentation ekomi amplifié, ekomi kolangusa koleka. Donc au fur et à mesure bofungoli, bomeli te, fermentation yango ezoya du jour au jour. 20 nyonso yaka bongo neti champagne mpo biere suka yango. Donc soki bofungoli, bomela, soki bomeli te, ekomi fort. Bolango. Oyo bamela lobi, bolongo makasi. Oyo bakomela yango, bato bazaka kosia Papa Chéri lelo batongi, babeti lisolo. Oyo bakoya basepeli lisusu. Oyo bayini lelo tel, oyo bakoya lelo na 150 bamona ti bakoleki. Oyo bakoya Papa Chéri ala leader yango. Papa Chéri elenge. Ah kolo, merci. Ah kolo, so na leader nana kumisa soka mbemba ero mandundu na selembao nana koyoka ngai mais yoka banzemba Papa Chéri, bato balingi. Blanchard Mosaka, en tout cas kozala na Papa Chéri elenge. Porte parole Raja Kula ndenge te masina ezali nsima Laurent Perrier mpo bato bamona phase ya phase. Omoni ya shura meme Raja Kula mpo ani bato balekaka bango kala ntango bato lelo. Parce que Raja Kula soki ozalaki porte parole leader nini lelo ongo? Ozomona babiloko tutu mpo toa Papa Chéri. Raja Kula azalaki veyo Jackson adonka biloko ramener yaki na 6600 phase, 6600 danse. So okobuka loketu te, okobuka loketu te. Vie na ngai soki mbemba akangaka peyeuse mandono talaka bane pepe kale mpe nazwa yango apa bayibila lofombo. Basera mpe bamusike yango neti alaka ya succès ya mbongo te, bakabeta basala basuccès bambongo te. Te, Papa Chéri moto akomisi musique business. Atalaki bamise bakufa pauvre, babetelaki kaka banzembo. Omona ministère komisa ministère kosala succès, bayembeli kaka basi, akoyembela kaka basi succès, bayembi kaka basi. Omona asali 30 ans na carrière, aza na 190. Papa Chéri moto akomisi musique okobeta yango 6 mois, osoli na producteur, ozwi mpe Cadillac. Okobeta yango 2 mois, ozwi mpe. Moto asali musique ekoma boye lelo neti oza boye yango mo. Ce n'est pas pour ye. Atikaka baleader tout, bamasane tout na bandali, akoma deya na macampagne. Nsima ye mpe Montfleury asombi trois parcelles, misusu mpe bakoti basombi ba moko moko, mais bomona bango bana mbongo koleka papa chéri. Ntango olobela ba carnet de compte quoi. Ntango oloba eloko wana, nayebi te, selon kaka bino, alaka nango moto ya moto abeta histoire selon ye ndenge amonela makambo ne. Mais ntango oloba makambo ya kokomisa musique business, nayebi te soki tokanisi bien, eza Quadra Kora te? Te, moto asalaka papa chéri. Quadra Kora nde ye moto aya kolamusa omake musique mwa. Ntango ye akendaki ma campagne, kolongwa ma campagne elengi kama pa bilasa ba patron po akende. Ntango avakende mbetseke wana, eyaki bato balaka kuna, papa Bomboko, bato balaka kuna, papa Kisombe, l'unique artiste aliso asignaki ma campagne. Bango tu baki na Bandal. Vieux ozolo bayaki na Lubumbashi, na Bandal. Veni na oloba boyo otanga kombo. Ayi na Lubumbashi. Kaligula yala ye. Nayebi te, ngai nayoka mpe kaka bonde bolobaka ayi na sikoyo. Oyo eza adéveloppe ya mosala. Développé, oui, développement so olongwa. To développe na yo. Te, ngai te, ngai nasala. Mais ngai ayoki Kaligula nde. Nde nayoka mpe nde balobaka kaka. Donc bref, sikoyo ya combien de na ma campagne? Nakoki otuna question moko? Aye kosomba oyo bakemaka makasi boyingo, otuna ngo te point. Moto asomba 3 parcelle na Mofeki na balabala moko mpa ba premier ministre ya mboka, papa chéri bino adama makambo bien yango wana. Donc apesi musique kilo. Lelo nani azolata Yoshi oyo mpo Yoshi atekaka na étalage, natiaka pantalon prix mosusu, veste prix mosusu, ba 17 mille. Azolata conseil mo ba 27 mille, akomi na 60e page ya Yoshi. So oke na maison Yoshi, osomba, papa chéri moto atindi yo eya Weston na Yoshi. Soki kaka papa chéri bino adama moto atindi nga, mbamo bapesi Laurent Perrier, bapesi champagne. Matabis. Te, bapesi omela parce que il pèse beaucoup, il pèse lourd. Et puis aza parmi ba bon client na bango, ba meilleur acheteur na bango, abahonoraka bango na champagne. So oke, bafandi, so bapesi champagne na kota ya papa chéri. Avant Yoshi bapesa bino na étage, batindelaka bango baspécimen na neti baétiquette to batika étiquette te, mais baspécimen nango batindeli bango na bapage na bango. Batali soki akozwa yango to akozwa te. Soki mpe akozwa yango, ainsiste ke pièce oyo bosala yango susu te. Asombi bapièce yango to engenge ebima ta so 15 bapièce rare. En vrai dire, papa chéri t'a remplacé papa Wemba mpona mama molata. Abananga papa Wemba pèse beaucoup. Papa Wemba aza trop a kilo. Bato nde bamonaka neti ye remplacé papa Wemba, mais ye moko abaka ye remplacé papa Wemba te. Abaki l'artiste pèse tellement lourd. Papa Wemba alongo so na pantalon mina, comme so na pantalon oyo ango so na patte éléphant. Papa Wemba alongo so na bougi derrière, comme so na ba rang français. Papa Wemba vile ezalaki fumba, bolanda yango. Ayaki na pantalon mo ungaro, bato bakanisi yango pantalon mokuse nde ungaro. Bato bakomokata pantalon mpo okoma ungaro. Papa Wemba asali tout oyo tozalaka nango lelo. Yango papa chéri aboyaki bacompare na papa Wemba. Bato nde bamonaki neti papa Wemba, mais ye abaki no, papa Wemba aza monene to yango aza idole na ye, mais bo alingaka parole wana te. Ota rumba ve na biso Quadra Kora, ye moto aya na tchatcho yango. Bana Wenge mpe lelo oyo. Bana Wenge babetaka, bana Wenge babetaka tchatcho. Bamobeta mpe rumba. Bana Wenge babetaka tchatcho te. Tchatcho pa rumba. Non, tchatcho eza obandaki na tchatcho. Tchatcho eza bord ya moto asala yango ya ye, etikala ya ye. Bana Wenge tosala, babetaka fiesta na Odemba. C'est Tabu Ley avec Grand Kallé, avec Tabu Ley. Tabu Ley mwa copie fiesta, pas Grand Kallé. C'est Grand Kallé et papa Luambo Odemba. Tant tokoyaka bazadi wana, papa azo ntango azoyemba neti butu alala yo, nga nakolala te. Soko kobeta betanga, soko kovibanga, omoni nzoto yo, nzoto na nga, nzoto e. Donc kolongono, zala nzoto kolongono, eske obakaki, zala nzoto kolongono, omelaki banzete, zala nzoto kolongono, lamusa combo, zala nzoto kolongono, eske obakaki mwana mobali, fo bakaka mpo na makasi. Donc Natuna noke. Wana eza Odemba. Sikoyo ezaka neti lipa mosusu abenga yango paine. Barythme botangi ezalaka nango te. Barythme tchatcho eza te, ezaka Odemba. Sikoyo mutu azwi chemise nota so akati yango maboko, mais yaka ayoka mambo yaka carré carré ndenge. Sikoyo bamisusu batchatcho wana ekoma eza rumba kaka. Table atikela biso yango, Lwambo atikela biso yango, papa chéri agardaka yango soigneusement, parce que Jackson te akufa, ebeti abimisi bamarie te. Mbili abeli kutu elengi na Jackson mpo bato bakobalana yambanga na ye maboko polele motema na nga. Wana kaka na Congo, libanda te, mais libanda te. Soki mpena ye na ndimi. Oyo abala na États-Unis atya. Michael Jackson. Nga na kobeta nga utai kuna, il faut yoka nde mpa na nga. Nga lokola nakufa na lamuka, so abeta masolo bawei, fo bondimela ngai mpo Pia mama wana ya tumbologie. Ayebi nakoba na yo, nazwa mpe batuna mpe bato masala nga Alain Libanais, Alain Libanais ya mama Karine Patricia Bron ala nzembo na nga Alain Libanais le Bogar Eva Chimanga ayebambo nazoloba, Chims Chimanga na Las Vegas ayebambo nazoloba, mama Bonheur ayebambo nazoloba. Natunaki bato banda na ye ya Jackson, bolakisa nga mariage oyo Jackson abinisi. Na pile pile Maria abukani te, bawili wana fo Maria Jackson bakobina yango, bawisa face Jackson abinaka wana, abinisa bato te. Marley mpe abinisa bato te. Oh woman, no cry reggae, rien. Mais soki bati omba nasali nyonso, omona mokangi momi oyo mobali ya nsolo asalaka soki alingi to akomi zoba na bolingo, kasi baboti no baboyi yangano tokwelana mpo nazali moto ya region mosusu. Eyaka mwasi mobali azobala nani, mongala a tolingaka bango te, motetela bateki biso lopango, a moluba awa te, toyokaka. So papa chéri azwi yango, atia na nzembo, parce que artiste aza moto oyo akoplan kozwa, aza na force ya kozwa baimagination, koplan kozwa eloko mona imagination, atia yango na réalité, parce que azopeindre société. Okoyoka ye na sauce bakoti ya café de laurier, basusu bakobakisaka cube magique, kasi na lolango batiaka nini? Yeyeye na sauce olambi ta, mosusu batiaka feuille de laurier mpo sunga ebesa bien, miso batiaka cube magique na biloko na bango. Mais na bolingo batiaka ni? Parce que tuna omeka, esimba te. Napesa mbongo, rien. Nameme na place ya bien, rien. Napesa baconseil, rien. Nakoti église, osimbaka kaka te. En tout cas, Blanchard Mosaka, so na bi tobeta maso, papa chéri aza na bonne chanson ebele oso bi ando expliquer, tozolala. Pourquoi bato balingaka ye? Eza ebele tellement, ce que oexpliquer yango nyonso? Ka pile na bino, so pile ewumeli yango na expliquer tout. Non, ye aza bongo, alinga asalaka tout mpona bafanatique na ye. Banzembo ya kilo ndenge wana obinisa bamariés, et puis ezoloba ebinisi marié, et puis elobi, epesi conseil. Bamikala lelo na Kini basili succès poni banzembo ya binadama. Ongo tindela mwasi no lettre, obondela mwasi no, oloti oluka motu, ozoleka nzembo aseda papa chéri, azoyoka, ayoki ne kaka ta mosu engobo akangi mwa parti mo esengi bozala na bino. Donc tokutana nanu lelo na 155 na Wileri, tosepela avec papa chéri. Mais oyebi ke à part papa chéri, eza mpe na bamission, babetaka mpe rumba bien, batexte bien, na bandenge kaka oyo osepelaka tu, na bandenge kaka oyo papa chéri apeselaka biso. Ya mpe baartiste ya bien mpe na Congo babetaka mpe babiloko ya bien bongo, oyo baki oza mpe soit na génération ne, soit na se na ye, soit mpe avant ye. Bazako, baza na banzembo nalingaka te neti Neti obi so tobi nga nde natuni, nasenga te te, yo loba na osenga, nga nde osenga. Mais na oya, et puis osenga wana sepela na oso, na sepela te na oloba te. Donc neti chanson lokola motema ezokie, luka solution noki te, nga lilita pene, ambulance ekumbaka babeli, ekumbi nga bokono te, mama ye mote bokende, tikanga pa ya bem. Wana oponiaka mpo ya maloba no mpe ezalaka kati wana, mwa maloba no mpe ezalaka kati. Te, kote bajuge démarche ya na se ya mbula te. Mais ndenge oza na ntanso chéri, ovandaka nde mamobetelaki lelo mokolo Nzambe akopesa mbongo, akoki soki antunga mbongo, omoni ochange face, omoni lokola ye te, okomona babiere ya Njili neti ya ntango neti basala yango na Bralima te, okomosepela na biere te, na babiere ya Venise, abengo telefone, okangi, ochange sim bongo nakobi sepela ngai yo, omoni so nazwi mbongo ngai tokosala bo mokolo ozwaki ochange le face ya babaka bayeba démarche ya motu na se ya mbula te. Tambula ebetaka, mosusu batambola na songa ya baveni, mosusu balongolaka lipapa, mosusu bagumbi pantalon, bajugeaka démarche na se ya mbula te. Opeti na ngai tiaka beya, c'est bon. Na banzembo nalulaka balokwa, nalulaka banzembo papa chéri, nalula yango 97%, 3% mpe nalula banzembo ya bato, banzembo lokola ba yango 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 nasila mesana na milelo, nasina mesana na bashoke, awozwi mokano ya kolelisa ngai, salala nga nyonso elingi motema na yo, eleka muteba ye, tala nsima, zonga moto nalingaka yango. Nzembo moko ya Kofi Olomide oyo olingaka bien, ya aloba bien mpe. Émission obebisa, émission. Na ndeni? Bandobeta masolo ya Satan na lola, bapasteur bakokamona, bafrère bamoni wana besoin mosuni nga. Na comprendre te. Bato bacomprendre, basepeli, toyingi na biso bien ngo obebisa yango kaka. Nalali epai ya voisin JB Mpiana, libanga wana nayebi ke esala mpe président ya biso JB Mpiana mwa bien. Naye mambo wana te. Parce que nayeba te, Blanchard oza mwa bref ke explication eyalaka, est ce que ezalaka mwa nini? Te, nayebi mambo ozoloba te. Namoki olingi obebisa émission, émission kitoko boye vraiment. Vraiment, c'est l'ambiance de l'émission. Blanchard Mosaka, place wana boyi naye koloba, tobeta. Ma langue au chat, je préfère donner ma langue au chat, naloba. Papa chéri, en tout cas, idéologie kaka ya ye moko, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Blanchard Mosaka, babi. États-Unis yango, premier tour esimbaki mbala mbala moko, mais deuxième tour neti kaka depuis toyokaki ke Blanchard Mosaka fo abeta esu tour, mais bato baoloba neti kaka visa ezobima te, neti kaka eza nango esu te, programme yango orchestre te nini en fait. Ata mwa une seconde. Ouais, hein? Ouais, en tout cas vous connaissez atianga pute, mais tellement mpe mwa clim ya nango baniongo eke toyotoka na biso te, parce que ndako eza vraiment makambo nyonso ndenge esengaka. Babike bato bako bana poto babendaka moni master moko na États-Unis mpa na sita papa chéri mingi na États-Unis, master moko na State aobima, aosisa college oyo bobengaka gradué, graduat, aozwa gradué na ye mpokoma gradué. Atindelaki ngai invitation eye na ambassade États-Unis, babengi nga. Moni Blanchard Mosaka tindeli ngai invitation yango, oka invitation Mosaka nga ti Blanchard Mosaka yaka mavuzi na bakata a na frappe ekoma vuzi tikala mpe bongo balipasanga mpe ya bongo bakata a na frappe Blanchard yango. Donc yango invitation atindeli nga, nakende semaine passée mpo nga nasalaka kaka 20 minutes na ambassade. Semaine passée fandaki États-Unis, nayebisi papa chéri déjà orchestre esi tokotisaki makambo na ambassade, nakende États-Unis soki nazwa so invitation ya mibale oyo, nakende kosenga so visa nango ambassade, bakomoni aventurier, deux personnes moko na deux invitation. Yango invitation oyo nabombi na ngango nasi bamasana nde toya voyage oyo. Ntango so papa chéri akopermettre ngai na mwa 2 jours, namoni bino, nazongi na ngai mpo nasala mpe 2 semaines mpa na bango. Nasenga producteur, nasala 2 semaines mpa na bango, bakosala mpe 2 jours, nayaki afete wana, nazongi, azoya na nga déjà kuna. Donc soki nayaki lokoso, nayaki bato mosusu yo oyebi, mais oyo aza na ambassade et puis ambassade nde bapesanga 6 mois wana, a 3 mois kuna, 6 mois mbala bapesanga 2 ans. Bamosusu mbi ake rapide mpo ambassade nde ebengi yo na moyen te. Nakokende na compte orchestre moi, nakende na compte ya baparticulier na biso eza te, bafanatique na biso vraiment, président Badin Pierrot, président Badin, président Paul Olenga, bamaster to State, vraiment merci na ndenge bokanisi ngai nazoya. So naye mpe nakaka na fête wana, mais naya na mouvement ke na ngai mpe ya bino moko, nakoya na mouvement mokolo eza soki tozoke toye, soki obengi ngai ya bino moko, nakoya. Bakotinda invitation na président Badin. Maintenant ye moto abengisi ngai ntango tokomi, papa chéri atingi États-Unis, moto abengisi ngai na Jefferson, bakentucky, bakalubis, moto atambwisi nga bachicago wana, bachampagne, moto atambwisi nga bakote na tu ye. Donc ntango atambwisi nga 7 soki 6 états, aza capable mpe abengisa nga kuna ya solo. Bon, na 2013 tokendaki moko mosusu, papa chéri abengi nga, abengi nga, alobi nazongi soki akende deuxième nzembo aka soki ndenge abengi nga, azwili nga visa ya 45 jours ya Afrique du Sud, plusieurs entrées na 2013. Papa chéri abinanga abeta na tour yo moko, ngabe ya président nazalaka, tobeta biso tu ti tozelaka bango ti okesa zwi visa, toke biso tu. Mosu abengi nga, abi kende na ambassade ya France na 2013, nakende, nazwi visa na ambassade ya France. Lobi nango tokende France, bacombattant baboyaka, azwi bato oyo balingaki kokende poto, apesi bango passeport, bakenda mpe poto. Bacombattant baboya na comprendre. Kasi bacombattant baturaka Zénith, tobeta te yango ti bana balingi bakende, oyo balingi bakende, apesi bango passeport na bango. Awabi ngai naza immigration te, nakanga passeport ya motu to affaire étrangère, bokende oyo balingi bakendaka. Kasi papa chez nous mourons ensemble, nous vivons ensemble. Visa France nde toyebeli Congo, ata yo ntango soki omona osenga Patrik Mbuya, ozwi visa France abonné difforme mo oboyi kokende, nga aboya kokende. Donc o France otanga visa nga mosaka te, donc nakoki kokende mpe France. So tuna combien bato baa na France baboya kokende France, moko bazwaka visa. Tuna bato baa na France baso mpo bakende France, bakende na quantième visa. Pas de 5 ozomona vraiment. Tuna bato baa na France, bamasa surtout baflori mpo baroger Kosama, bamasa na ngai, bagéri soki baedwin, balain Chinois, baosiko Malala, babernard Manzo, nani, bavasco, baeme Makasila, naotanga bacamarade na nga, baza ebele, bajean Mundele, tuna bango nyonso tu bozwaka quantième visa France po ya France ya liboso wana tozoli moto ye. Nga soki na jour nakendaki te. Yo mo oboya na. Mais nous nasalaka pai pai yango, bango tu bake te, nasepelaka. On ne fait pas la fête lorsque ça c'est les voisins. Voyage na kaka ya mosala. Mosala, nasepelaka na voyage ya mosala parce que naza protection, naza na protection ya papa chéri. Parce que bato balobaka Blanchard Mosaka, tour oyo so ake États-Unis, neti kaka ozonga na ye, avandi na ye, aluka na ye. Faut tuna bango, faut tuna bango, mais faut tuna bango. Nazwi 3 mois na Kinshasa, 6 mois na États-Unis, 9 mois ya visa. Nakomi États-Unis, papa chéri asali une semaine, azongi Kinshasa. Naye tike na aéroport, azwi 10 000 $, atikeli nga. Bon, naza na 9 mois na 10 000 $ na poche, kasi nakokoma mpe mwana, nakoma mpe mwa États-Unis. Nakutani na bato nyonso bamisaka mikanda, nakutani tuna makisi mungu akabetela. Nakutani na bato oyo tu batikaka na Poto, azwi so mokanda. Nakutani na bato oyo atikaka na Poto, abali so mondele. Ngai na kosala yango te, mpo na mwasi na Belgique. Nakutani na bato nyonso tu oyo ndenge batikalaka na Poto, ozwi boulot. Nakutani na baCaleb na 243 na bara monene ya Blanche, bato basala, bazwa 3000 pa nanga. Donc soki otikani, ozwi 3000 $. Mais naza nga mo, naza mutu te, nasali 17 etanga mo mutu aya te. Oh, kasi papa chéri azali na ngai te, asi azonga Kinshasa. Roger, ngai nazonga, natikali nga mo, natamboli 17 état avec na Paul Olenga na président bade. Bato babengisa ye nga, batambwisi nga 17 état nga moko. Donc nakoyeba mpe nakoya na nga te, nakotikali nanga libela. Visa mpe 9 mois. Bakuti, nakutani na bato tu ya modèle tu bapesaka mikanda, oyo babalisaka bato, oyo basalaka tout. Namoni bango un mois 10 jours. Mais sinon papa chéri afuteli nga pénalité ya un mois 10 jours na kote oyo. Nga azozonga Kinshasa, ozongi nabi, nazongi Kinshasa. Ok, tozoyokana mpe bongo. Nazwi mpe avion na nga, natamboli, nabeti Washington, Washington Los Angeles, Los Angeles Hollywood, Hollywood na ye San Francisco. Nakutani na Eva Chimanga, producteur na biso. Abi: "Blanche, oyenga bi na ye ko." Abi: "Okende 2 semaines." Ngai bi tobeka kokima mpo to batikaka goda bake bongo. Ngai bi bato mingi bana Poto, orchestre ozonga, azwi bavalise, atie bacarton na bana pope ya bana mike. Boyoka nta azali nzoka atie bacarton, bilamba eza susu te, azobenda mpe na kilo, nzoka okende mema yango wana. Me ngala tikalaki nga moko, na ye na nga nga moko. Omoni, bato bakendaka Poto, otikali bongo, bayebi baraison batikalaka. Ocomprendre? Bakendaka Poto, otikali bongo, bayebi baraison nini etikaka bango. Nga Kinshasa ya deux parcelles, ndako omoni na tonga boye nde mpe ngai États-Unis yango. Namoni kaka bakiti oyo, baTV oyo, kovanda kaka bacondition masplit kaka oyo, ndenge kaka na champagne nakomela, ndenge kaka nangi nanga na State, ndenge nangi na bapale mosusu puta masa mosusu yango eleki nango awa. Mwa 4 car mpe eza nango awa, mwa bilamba mpe ebele. Bon, nakokima kaka mpo na plaisir? Non. Soki eloko moko esengi neti neti abaki ba fin de l'année, nakosenga président: "Président, pardon, pesanga ata 3 mois, nakevanda na chéri na ngai na Belgique." Nakei, navandi mpe na mama na ngai na Belgique, mpo bébé na nga azodéclare trop, ekomaka moke moke. Fola tinda tika ye ata nakotobengisa na janvier, nabengisaki na décembre, nabengisaki na janvier. Posa mpe Europe eza oyo makasi. Mais lokwa mai so apesaki nzoto États-Unis, motu te. Tuna Patricia Mboya, elenge ya États-Unis, kobela omoni bavedette nyonso na France lelo. États-Unis, bato mosusu bakendaka bango ofele, bato mosusu mwa ya gk bo akende États-Unis, mais Europe ya la Pays nini yo yebi bato bakendaka ndenge? Tout chemin mène à Rome. Namoni mota na Poto ya nabengisa ye, abimisa Rome kaka courage okende affaire étranger, na okende place ambassade, visa maison Schengen, abimisaki moko ya ticket taxi bis. Exact, pays tout bato bakenda ofele baza na Poto mpe, bato bakenda ofele baza. Ba ONG tindaka mpe bengisaka bato na Poto, na Europe bazali ebele. Ngai masa mosusu na Ngola, tokenda bamasa beye bakendaki Poto na église, abetaka mbunda, bourse ye, bourse ye na église kuta chapa ya manzanza. Mais moto ake France, partout tout chemin mène à Rome, mais tout chemin ne mène pas Dieu. Dieu, faut oyeba liloba nde ndima Jésus Christ comme Seigneur Sauveur na yo, mpo ozalaka ndenge oza, oza créature ya Nzambe. Okóma fils de Dieu ntango ondimi Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Wana okomi mwana Nzambe, boza ekelamu ya Nzambe. So bapasteur bayeba te yango bato te. Donc tout chemin mène à Dieu. Pays tout bakendaka na ndenge ya facilité ko mpe na boulot na neti ngai naka fier na baki koloba nango. Bato babengaka so mikala, bango balobaka lobaka lobaka, mais lelo nakoma so naye pa nanga pressé. So na mpa na bato tout bakenda nanga pressé, bapatron tout so nakenda akoma nanga pressé. Emoka neti nazonga mpa na nga, namoni neti biloko nakutika pano yango eza mpa na nga te. Sasi nakuti pano ya suspect nango, mais yango kaka ya mpa na nga. Bino nazonga na nga, mwana alala mbeto ya 1500 $, nasomba mbeto ya 1500 $. So nakoti, namoni fulu nango baketch kaka 90, namoni fulu nango basapatu soki 70. Natali douche na nga, toilette na nga ya baignoire ya doré, nabangaka bijoutier akota mpo akokata yibi chaînette. Namoni neti nazonga na nga ko bona vanda na pavete mosani oya kokota na anuire anje na sika bamati bamalili. Nga mpe nakoti na ketch na nga, na ti malili biso tokolage otemisa so tosomba carburant ndenge moko. Omoi mpe na double so namoni na suka natala bato mona double Prado. Oh, ketch double Prado, alors fana so banga ketch ko ndio ketch double Prado. Omoi so na mosu nuire na meki susu nga double yango na nko nga double pamba pamba moso na mina na ketch leki Prado na so ma Prado te, ketch leki la vitesse na double double na so ma double. 25 en tout cas. Camion so double, on a redoublé ta avion. Vraiment. Vraiment, Blanchard Mosaka, excusez nga, ndenge tocourir na biso derrière l'état, parce que Blanchard Mosaka apesi biso temps na ye. Ya lobi kaka pile pile kaka, so ekangami wana nde tolali, mais so ekangami na ye te, sele toza na ye. Mais mpona mpe kaka kopesa bino nyonso te, mpona nyonso ekokaka te na jour moko, esengaka tokata émission, parce que nous sommes obligés kaka ya kozwa mwa minute moko boye, ndenge kaka média mpe ezalaka calculé wana. Tocourir mpe baquestion ya biso mosusu euti partout dans le monde, pour ne pas tozalaka esika moko, tovandi kaka wana, e osala vraiment bien te. Brader somi osala ye bien te, place aza quoi, pat 5 ye mo mokolo masolo oyo osala ye bien te. Mon vieux Willi Lukanga, Easy Cargo, nayebi ke bolinga tolekaleka mpe makambo mosusu mpona esala vraiment bien na ndenge mpena bolingela ye masolo yango. Oflashe mpe lo omona ndenge natuna dia Blanchard Mosaka, kozonga ya Tutu Kaluji eza vraiment confirmé? Bapesa nango Easy Cargo, Easy Cargo, motema ya mwindu. Bapesi docteur Dieu merci na Sudaf, mbote ebele, bébé Lisia Mbuya, et puis bébé na ngai Jordan Mbuya, bapesi bango mbote ebele pa bazali. Kozonga Tutu Kaluji, mwana nyonso tu so azongeli papa nayaka toujours plaisir. Tosepelaki na ezongeli na ye, azongi mpe respect, tozopesa respect na ye, aza pa vie na ye. Ok, eza ya papa chéri, eza yanga te, nga kaka mosali ya pamba, donc robinet quoi, régie des heures. Papa chéri azongi na mouvement na ye, eza mouvement na ye, donc rien à dire. Retourne est-ce bo j'espère qu'en tout cas, bozosepela vraiment. Nous sommes avec Blanchard Mosaka, maman eleka vraiment bien. Naomi Levande, Naomi Levande na lelo forme, hein, mwasi ya Jimmy Levande na kati ya Poitiers, nayebi ke bozosepela makasi. Rodrigue Mbongo, babi mwana mokonzi aza mokonzi, nga mpe na papa, parce que leki mpe ya papa aza papa. Donc Rodrigue Mbongo, napesi bambote place ozwami, esalaka vraiment bien. Tozalaki Blanchard Mosaka, tozosola kaka. Blanchard Mosaka, Tutu Kaluji de retour te, ebele avanda te, ebele asala bamakambo te, te ebele azala pene na bino te. Kozonga na ye ezoleka ndenge nini? Bomona vacuum vraiment to moi, donc nayebi te. Donc lobela biso na kozonga nde bomona ndenge. Plaisir ebele, famille toredonne so amour oyo tomanke mpa na ye. Aza l'aise, azocoordonne so oyo ondima teke azolongwa, ondima teke alongwaki moke, ye mutu acoordonne so. Alongwaki mingi, awumeli. Te, nzala 20 esilaka na kwanga 200 francs ya mokolo moko kotita nso mpe kwanga nso mpe kwanga ngo tosisi te. Donc alongwaki mingi te, azalaki na voyage na Poto, azwaki doki na ye, azalaki na makambo ya famille ne mpo bana ne bakuna. Nayebi yo so oye na conseil so osanti kuta azodirige, azodirige, aza kaka na kilo azalaki nango, topesi kaka respect na ye. Okomona ndako na bino, ata babomi mwinda, obosana no nzela chambre te, obosana no nzela toilette te, mpo eza pale na bino. Donc Kaluji BCBG eza pale na ye. Papa chéri asalaka na ye au-delà ofali asala na ye ndenge asalaka mpe na biso, ye moko ayebi kochérir biso. Donc Kaluji Makenzi mo premier aza très à l'aise daye na concert lelo, ozala so obeti te, omona ye. Ouais, malgré notre aussi chance de fréquenter et assister à la répétition papa chéri te depuis azongi. Bengaka ngaka mercredi, jeudi na kobenga, obeta no tour. Ouais, nayebi à travers Blanchard Mosaka aux opportunités, mais ya kozala vraiment wana osama. Orchestre ebeta na Gombe, ebeta na Gombe, donc benga nongo atosamsema. Esala bien makasi. Saint Patrick Mbuya, j'espère beaucoup comprendre makambo. Donc avec Blanchard Mosaka, Congo America TV okweya vraiment na répétition papa chéri. Et puis soki mpe osengaka tozwa mwa élément ate ya mwa ndambo kaka, e tokozwa vraiment pour keka boyeba makambo ndenge ezoleka vraiment. Mais mwa basoupçon mpe ezoya neti kaka afande mpe alingi ozonga. Ndako na bango, nga molobeli kaka na biso, naza robinet bobengaka pompe. Soki régime atindi mai te, na misala mai te, nga ta babi ya Kaluji, nalobi ya Kaluji. Soki mpe fanda fanda ye mochwa ye, papa chéri apesaki condition moko, ese eyebana na bato tu, apesaki kaka condition moko, alobani kaka ke oyaki chef du gouvernement na orchestre, donc chef d'orchestre nakomona na orchestre te na se ya chef d'orchestre, parce que moto oki na Seguin, okoya na se ya Seguin te. Soyoka na Seguin petit na yo biologique, ebisaka no nangi nazonga na mouvement, yo komata chef d'orchestre adjoint. Papa chéri ngai ye azala mokonzi ya Seguin, soka ye Seguin soka biso no ya nanga na ndimi, nakomi kaka adjoint na yo. Ata siko condition apesaki kaka moko, deux conditions te, trois te. Daye toyalaka nde na baconcert. Wana esengaka Seguin nda ndima. Ayembaka na baconcert te, toyalaka nango, akutana na leader aire alingi, ayebi ndenge babenganaka. Mais papa chéri alingaka komona likolo grade ya Seguin, parce que alaka chef d'orchestre awumela nango, alors alinga omoni te na se Seguin DG. Ozomona moni jo asala film ya Jésus, Robert Power, j'espère Robert wana ntango azwaka mbongo ebele, ntango baluki abandela film ya Jésus. Babolaka na bambanda, akomaka kuti kuti elongi evimbaka vimbaka. Batali na elongi ya Jésus esimba soki bazwaka ye Satan ayeboma Jésus. Na deuxième film akomaka Judas oyo atekaka Jésus. Donc ndenge Mpela ayaki gouverneur epai na biso libela, awumelaki chef du gouvernement, papa Chéri akondima te ye akoma na se ya Seguin. Donc faut baswaka na leki ne petit na ngai nazoya. Ah vendeni minga na kanzama wana ta te. Ngam na ya na yo. Yo koma na pre ngai. Mbala moko biso tout chef du gouvernement ye condition bapesaki yango. Nde na yebela. À moins que kolo orchestre a changé parce qu'il est capable de tout faire. Ya ko changer na tongo selon température na ye. Mais moko température na ye ezalaka bien, beyaka bongo alobaka ngo na micro, ngo na yoka na inter. Alain Mpela okozonga mais koma kaka il faut ya chef asenge. Onga na kanga yango wana. Après wana na noki mosusu te soki asengi azonga. Pale na bango, tokuta bango awa. Mouvement na biso tout donc so bangi bazonga basoluka na boss nga na oyaka na annonce na TV. Ouais, en tout cas, Blanchard Moussara, toujours courir vers la fin de notre émission. Au GTL, papa chéri, bah, Flair et Belé, au PC Beloche. Malade, malade, comme ça, hôpital à Bikelat. So, ouais, pas comme quand on a l'équipe clinique, on est une client. Liboli, libumpasse. Ah! Tika bakisi pa kumukanga nde nga nazwi vi papa chéri nyonso tu namoni papa chéri relation donc asi nga neti nazwi de ya petite sœur ministre d'état Thomas Luwaka, son excellence Thomas Luwaka, ministre d'état, otala nga deux fois mpona papa chéri. Ministre ministre Bienvenu Lotangela otala nga mpona papa chéri. Chaque gouvernement azanga ministre te mpona papa chéri. Nakopana bave mol mol ya Molendo Sakombi prêtre ndenge wana mpona baya ve dabo mbole, bave Constant Omari, bave Gentini Mbaka, bato watu naliaka na bango, namelaka na bango, bave Cardozo Mwamba mpona papa chéri, bamaître Augusto Mukadi mpona papa chéri, batete nde maboko bango. Donc veut dire l'homme a 22 parcelles, 6 immeubles na mpona papa chéri, baya Wilumi na frappe encore, bapapi Tombala, badade poko masaya tout mpona aza pa binadama. Alors so na pa binadama te, nakutana bango te. Malade akumisa hôpital abikela, bokolimbisa ngai, bocomprendre nga. La charité de bien ordonnée commence par soi-même. Nga na bika pa papa chéri, yo namonaki aleki baleader tout. Po leader alekaki papa chéri aza moko, Jackson akufa, namona apesa okende yo navanda pa papa chéri. Yango na ngai tuna question, j'étais baéloge trop, olobi mambo ebele mpona bien kitoko ya kozala na BCBG te. Na otuna question wana, olobi lelo wana. Maintenant so tobi osala mwa bacritique mpe mwa bamauvais côté ya papa chéri, oki oloba vraiment? Alingaka bato ebele, défaut ne yango wana, alingi bato ebele, aza moteya monene. Okosala mabe moko, atiki ekóma na 4. Baleader mosusu babengana na moko kaka ya kotika ekóma na 4. Soki bapesi suspension, omona azotuna lisusu mosaka yango aza bien boni kuna, oza na problème, omona bayetikilo mbongo, comprendre mbongo euti kaka pa na ye. Donc basala opération motema ya bolingo, alibi kolinga bato. Soki ngai mona yango ya pe défaut, po alingi biso trop, alinga tokufa piaka te, tokemba te. Taka neti 80 si 80 personnes na voyage atika biso na Roger Ngani. C'est Roger Ngani, malgré suspension makokende kaka. Siko papa chéri mutu adecidaka, nga aza na nga kaka parole, ben, porte parole nde soki na pompe ye kaka. So abingi nakende lelo, nake. Soki abingi natikala, donc papa chéri kaka ye kaka. Donc moto aleki aza te, moto aleki aza te. Kolo orchestre ye ligablo na ye asali cope na motu te. Soki obosala mpe mwa critique na orchestre na bino BCBG, ndenge etambola selon bachanteur, bainstrumentiste, nde makambo ma orchestre ezalaka, mwa critique eki ozala? Toza kaka mitema mabe makasi na compte ke tozobomba succès yango kaka biso moko, bapatron tu biso moko, tobeta baconseil ya kilo biso moko, kolata makasi kaka biso moko, kozala bien biso moko. Vraiment toza mitema mabe, totika mpe orchestre mosusu ta basouffle. Vraiment, j'espère que oyo esali plaisir na bino nyonso. Vraiment, là c'est Blanchard Mosaka, Blanchard Mosaka. Vraiment ezalaka boye, kozala nene émission esalaka bien makasi. Bon anniversaire à toi, bon anniversaire à toi, mon ami cher Borel Chileo, Alexandre Chileo Mulumba, Borel Chileo, bon anniversaire à toi, mon pote de longue date, eh, mon pote mao tozala na ye mwa trop na vie estudiantine. Nayebi ke place oza ofete anniversaire na bambote na yo, leki ya Jekoko Mulumba, tozalaka de cœur avec notre vieux. Donc Borel Chileo ya yo yango wana. Nous sommes avec Blanchard Mosaka mpo toshite ya biso na émission ya biso. Mot de la fin na yo, mwa programme émission et puis mwa badédicace na yo, banini, ndenge ezalaka. Tokutaki le hôtel, c'est bon. Toye lelo 155 na Wileri. Après yango papa chéri azozonga po toposis album. Nalingi bino trop, bato boyoka libaya, boya mpo bosepela. Programme na biso yango wana. Nalingi bango mingi. Patrick Mbuya pat 5, respect. Franklin Mbuya, respect. Serge Mbuya, respect. Willy Lokonga, respect quoi. Donc na bino tout, napesi bino mbote ebele. Bagrâce Mbuya baza ebele, nalingi bango trop. Vraiment émission kitoko, nasepeli. Omoni ke pile esilaki, bochange deuxième mpinga, maloba esila te, bino nde esila. Ondimi nga sikoyo na suka mokolo avocat ekwesaka makasa, mama lupango adeklaraka. Mokolo avocat ekwesaka mbuma. Mama Lupango abomba yango soigneusement, alobaka susu te. Nayebi lelo esala bino mpasi, bolela ba de match mokolo ekobima, bokoma bokoma makelele lisusu po papa chéri asala biloko ya bien. Numéro na nga ezo changer te, 0998 12 37 12, en plus 243 998 12 37 12. Napesi Willy Musheni, ya Willy Musheni, mbote ebele pazali bamasa to poto. Nalingi bino trop mpona kaka bino kwa. Donc nga mosaka bino ya bino, bobenga nga ndenge bolingi, boluka nga ndenge to bolingi. Françoise Nyombo, respect quoi, eh, Jo Lwemba, pesi mpe mbote ebele mpoza masa na nga Blaise Putu Manzala, respect ebele. Donc voilà, BBM bravo, bolandaka ye, alandi na masolo na source, alingi polémique te, asala boulot ne bien. Donc Albito mele du village nde baki botina Albito tiaka bi te, donc ye aza parmi babango quoi. Donc félicitations quoi. Merci beaucoup. Pia Mbemba, en tout cas wana totelema na biso. Entre temps osalelanga mpe balance vraiment ya pale oyo ya kitoko oyo place tozwami. C'était Congo America de Patrick Mbuya, Pat 5, Pat 5, jeune mombo ya bien, ya swag, ya bogar, asololaka bien ndenge esengaka bapatron ya bachaîne YouTube, ya basite internet basolola. Patrick Mbuya, Pat 5, pembeni na ye ezalaka na mama moko boye, Divine Emeke. Divine Emeke, mama moko ya bien, liso asololaka kitoko. Malgré nga no na tute na yo te comme il faut, mais nayebi ke okosala mpe ndenge bamama bamama patron na mosusu basalaka, ekosala bien. Bravo, kitoko ya makasi. En tout cas tobetaka bongo, ezalaka bien mpona ntan moko boye. Papa, oki ozala na mwa eloko mwa bien te na nga, naye mpe naleli na nga mpa na yo mpe na part na yo mpe mama, ndenge kaka mpe na papa wani abetaka maloba pour ke papa yoka, esali nga mpe bien ke banini mwa moto ezalaka ya kobomama. Vraiment, Divine Emeke, nayebi ke tokotutana par opportunité to par canal ya ye moko, mon patron Pat 5, Patrick Mbuya. Là, je pars directement à remercier mon vieux Willy Lukanga, Easy Cargo depuis États-Unis. Balobi ve wana, so oza na mposa kosala transfert, oza na mposa ya kosala kotinda biloko de l'États-Unis à Congo Kinshasa, et puis yo ozalaka awa, olingi obwaka biloko mopanzi ya state, trouve kaka Willy Lokanga, Easy Cargo. En tout cas makambo wana ya batrafic ekosalama sans problème. Juvenal Mbula, Juvenal Mbula, le jeune homme en couleur, yo nakoki ozanga obwaka yo te na émission Blanchard Mosaka, nakoki ozanga kobwaka yo te. Juvenal Mbula, ye nde moto afasona. Pembeni ezalaka mare Tekla, mare Tekla yo yango wana. Vitnoj Kunku, Vitnov Kunku, le patron de maison de production, le patron de la maison de production Afronaute, Brader Swami, Brader Swami, babi yo nanga chaque jour wapi, Brader Swami yo nanga ya chaque jour. Donc naolela kaka bakolite eyi tobenga mipanzi ya chine ya baguti nde oyo olakaki wana, esala vraiment bien. Osengai na kati ya ncheve, na kati ya mandefu. J'espère que soki nabimi bo yebisanga yango, komela ngai, osalanga bien, parce que otindaki mbongo ya Gillette. Et puis na bato nyonso oyo balandaka Congo America TV, oyo balingaki ke ya bango BBM bravo, oyo balingaki ke ya bango moto apanzelaka bango sango azala mpe présentable, parce que bamoni ncheve ebele, mandefu ebele neti kaka eboma mwa ben nde balingaki makambo ezala boye. En tout cas bokoma et puis bobenga mpo boyebisanga maboye nde bien natikala boye, mpona soki bobengi te, bokomi te, na kozonga na ngai na baluki na ngai wana oyo kaka ndenge nazalaki, boyebi quoi. Donc Naomi Levande, ma petite sœur propre depuis Poitiers, mobala Jimmy Levande, mwasi ya Jimmy Levande, pardon, Naomi Levande, mwasi ya Jimmy Levande. Adèle Mbungu, ma sœur propre Adèle Mbungu, Gérabin Mbungu, Pierrot Mbungu, Cardi Mbungu, Espoir Mbungu, wana famille na ngai. Je salue Rodike Mbungu, Rodike Mbungu, mwana mokonzi, azalaka mpe mokonzi. Mon vieux Néron Mbungu, l'honorable Néron Mbungu, na oloba mingi te. Ah, moi regret vraiment, moi regret, nayebi ke masolo eke te comme il faut. Vraiment moi regret, moi bakobwakisa mo boye, donc moi regret kaka. Mais nayebi ke Rodrigue Mbungu fo solaka na père, esala bien, parce que oyo mpe eza père na yo, hein. Bonaventure Mbungu, BBM bravo, père na yo, parce que leki ya papa azali papa, mais yebisaka papa asolisa baleki na ndenge esengaka. Vraiment, Henri Mundele, mon ami cher depuis France wana. Chantilly Sefu, Chantilly Sefu mpe ya Mbemba alobi nabwakaka yo, Chantilly Sefu. En tout cas esali bien makasi. Trésor Ngimbi Jogo moko na kati ya States wana, Trésor Ngimbi. Juvenal Mbula alobaki na ngai osololaka lokola ye, nayebi ke osala makambo ya bien. Donc joyeux anniversaire à Borel, Borel Chileo, Borel Chileo Mulumba, petit frère ya Jekoko Mulumba. Nous sommes toujours de cœur avec notre vieux Jekoko Mulumba. En tout cas, Borel Chileo, bon anniversaire à toi. En direct, kaka dimanche, on a vu que place oza et ça va plaisir à toi. Donc, ozwa ngoma. Ozwa basue na yo ya en direct boye na ligne, esala plaisir makasi. Borel Chileo Mulumba wana vraiment, eh, ba bon anniversaire à toi quoi. C'était Congo America, Congo America TV de lui-même Patrick Mbouya Pat 5, Patrick Mbouya Pat 5. Je salue Onel Pambo, confrère nanga Pia Mbemba. Je salue aussi Rolls Nuance, Rolls Nuance oyo nabwakaka yo te, lelo nabwaki yo. Rolls Nuance maestro sensei, Rolls Nuance sensei, lelo nabwaki yo na émission oyo ya kano oyo. En tout cas na dédié émission na nga mpa ba fan nyonso ya Congo America TV, na dédié émission oyo epai ya bato nyonso balingaka ngai ya bino, premier artiste ya la presse congolaise, BBM Bravo. Na dédié émission na famille Mbuya mobimba, na dédié émission na bato nyonso, bainternaute nyonso oyo balingaka kolanda makambo ya boye na ligne, makambo ya boye na internet. Pour aujourd'hui, moi votre réal, moi votre designer, moi votre premier artiste à la presse congolaise et mon équipe, nous vous disons bye et à la prochaine.